Nanati yojia, jia mba moto, ya papa John. Tena oyambote, chiko benga ngayi na sana life. Ona lati elamba papa John. Avana ya korepondre, anelka. Yoji yamba moto ya papa John na lati. Na lati elamba mobali nanga, yoji yamba moto. Yango, anelka. Haiti sobo muna, yango. Yoji yamba moto, na lati ya mobali nanga ya John nanga. Donc leo na lati John Sambi. Anelka. Anelka, le lorsqu'on a eu la bino façade N, au moins façade N, veut dire que Manuela qui tourne autant à Yaka Vantina, la ligne affrontement. La ligne à Bakrette, la ligne affrontement, mon nom à moi sera affronté, on a affronté. Anelka. Bimi, c'est la bisonnano, hein, mon coloroya life. Oyo ko répondre Manuela qui tourne pour la bête le tongo. Na bête à Bercy, na boutou, na bina kota na tongo, l'après-midi, le lundi, ma toque na misala, na bosa, mon aboutou. Mais la lobby, na yé la yon a tongo. To komi erni 14h, na bina yon après-midi, po José na mona ki a kote na tongo. Anelka, mobali na yo. Fiancé na yo, po to komo benga bango mi bali. Ponga na ana copain. Donc to benga ra titre, na loko nango na kombo nango. Oza fiancé, fiancé na nga. Fiancé zara mon mari te. Nga la zara na papa John, aza copain na nga. Papa John aza copain nanga Manuela Kitoko aza mon mari té pour abalinga té to gardera ba titre bozana ba fiancé Chantal illettré Anelka ba fiancé mon bana za fiancé na aza mon mari té pona bo balanité fiancé ina mariage c'est le romoroté Anelka prochainement tant ozo ya ko répondre Manuela Kitoko hein o te bandina poto na okay, non na nyonso na bandina ko to mibali Anelka Mobali oyo zane ya gigolo ya Mario. Nzembo ngana yembeli yo. John a oumeli na poto te 6 ans. Me mobali nanga. Aza na pale. Aza na kontra libela. Aza na nda kwa kitoko bo mona bino nyos. Aza na mukanda. Siko gigolo oyo boko la kananda ku Mario. Tang na finga ka ou na finga ko na tina. Na finga ko zana keno nan. Mobali azane longi lo kwa mutu abandi kindo ki banda 20 ans. Mobali oyo yo compare na John Anelka gigolo. Mobali tala fi oyo. O teki li bolo tro na Europe. O teki niar tro. O kena ko lorote la bise loko yo. Mobali wa salite. Oyo kaleba lala fungola li funi. Pona a gagne nzela poto a koti nzela poto ya mawa. Yo Anelka. Soi disant. Vre momi, vre chéri. Mami ngeni mama bizenga defisa umbongo poke no ba. Oo sa la fiancé ya gigolo. Mobali waze longi ma be. E longi lo kwa makala. Mobali mora zana aspete. Fo tcha ba snap. Mobali ozo lati ba bilamba li express. Anelka, yoko kompare na oko tanona keno na kota ba Joe. Yoko yoko kompare John Sambi na mobali no lati ba snap. Mobali ozo lati ba bilo kwa li express ba 1 euro, 2 euro. Ma zopo wana mobali no lati ba mo zopo wana ba chapo wana. Et ça l'a combien 3 euros dans l'Express. Chimène a bimis 3 euros dans l'Express. Babilo quoi moins cher garçon à théâtre, les fous ni fouama. Kaleba lala et poisson à succès, mais toye ba été. Toye ba na maboko na yo. Garçon succès, boya me la ra C4 à zala quoi. Mwa peka kara konda. O comment on mélisse C4 yo anelka et soit qui yo. Ma kamanela lobana ene. Manela kendane na polele polele. Banda. O boti moi nana Maurice. Kasi yoso kozala mukanda malonga mwana SS sidatik Anelka mais il fallait pe sa gigolo gigolo zana yewana il fallait zwa ya mukanda po bébé ne sabota mi bandakala mwana loma wana SS sabota misika loma zo déclarer mwana na ye ape sa gigolo na zana nda asu mukanda te o pe si gigolo mukanda te po na Belgique za mboko pe sa ka mukanda soki mobala boti na mwana sana mukanda malonga asu no ina nete gigolo asu ina nete. Na yon na ba ero mwa so ma belle poya mobala elongi mabe mais c'est normal. C'est normal. John a za boga, John a la kisa bino ado barabasi. Ado ba pena ba soka ki yo nga li soko mune na do ado. Donc John ba benga ko, kan ne bolo barabie bi do ba ado ba. Mais, mwa si na ye titilaire se Manuela Kitoko. Oui, vrai tchofa do baka.
mobali soka odobe wa zolo bambandate soka zola la bamomite bomi tuna seke na simeza ofungwama mobali fa dobaka mobali fo basi bachakeka ndenge moko po ndenge moko na mwasi mwasa taza na libala il faut mibali ba drakaka yo po ela ki sara puissance ki bo mwasi no marge na za na libala mibali balinga kanga vrai jeune de wana biso bato wana ba internet ba fille ba vrai chéri soit disant bino ba vrai chéri yo anelka mobalo kenda ko lorotela biso na Chantal Ibola mibali ba chara bango kate na internet mibali ba chara bango kate mibali ba toucha na na ba toucha mafuni na bango mo anelka mobali no kale ba toucha li funi trésor kuna li tout li funi ba tuba na nzete na maître nzube li funi za polele jonaza mobala noko amungala omoni bangala balela basi mungala pa mbisi mbisa mai bangolo maboke balela basi balela ko siba c'est normal nazo mobala mungala basi balingi wa ibu mbala mungala etolomo botu na mile la ebi sabino etolomo botu na kuna mwasa porno a ebi sabino etolomo eloko bo kufe la anga bo bo mila anga jalousie affaire John it affaire John mwana mungala mwana mungala mwana mungala opea za ake esprit oyo tanda milika eba dobe yo bungeli mwasi na ya vandi na kiti papa eh chéri sisi ye mora yaka tandami atike libino ber aya fingi bino ba misuba yaka nettoyage a nettoyer nda kunanga boy na panzi nda kunanga ya nettoyer ba pesiye salaire ba dobeye yanga mobala za vrai jo pe alala ka pe ba sango pe ya bien soko za bia dobeyo me revanda te alela manuela pona la sabino mama bana 5 wana kuna mama porno onga mtu mwana moko aya boy john a dobaye atika ya finga ye azaka na mama bana 5 elaksa ki vrai chéri nanga bo afrontanga wana kuna mabele kilo zozo mabele sola mulunge aya meka balala mobala kima alaksa bino na vrai chéri mobali fa dobara mobali fo senti ke ponga mo mwasi ne vrai chéri john azala ba adversaire a mibali tale bele balinga ba fronte mobali nanga po azwa vrai momi ngape koto na zwa vrai jo tala na mobali azanga libumu azanga lisoko john azanga libumu azanga lisoko siko bagu nga na kufela oyebika mobala tai mobala nzoto mikie yoka siko bor tuna milelo bo tuna milelo ndenga lela boroyo manuela na kotikelo borote muninga onzima kibombanda na manuela pona itolomo jona mobali jona noko vedi ke mkongwe sala jeune garçon li sous sa père et lo mema na poto et ali funi fungwa mate me lo mema na poto ko sauter ta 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 pa pa yoji yamba moto ba mibala na poto musala na ye e futa ye musale futa ye yango ye na poto yo mobali salaire e futa li funi ba toucha kaleba doba mobala nelka mario gigolo na ba ero yo pesa mobali mukanda e banda boni sia onzimi poza na chouate eza realite papa john alakisa bino ke à sali anniversaire bato boulot plein ba collègue na ba chef ba fêter les joyeux anniversaires à sala ba life azala kati ya boulot la sa ba masta au courage ba ninga boulot nde makambo et loro na linga na mobali mobali faza na stabilité mobali nde stabilité moi sa boko la mobalité to vanda na poto biso bato za na bana so rozu mobali moi ngana pa john de tozabo nga siko na na bana belé bana bazotanga na mama bana belé bana bazo tanga soto komi to zui décision to vande sika moko papa john mtoroya akolongwa paris aye ko vanda na Hollande parce que awa ezate ki akomi mario mais atiki siko nda kwa la sali choix ko landa mwasi po bana bazo tanga wale komi choix na biso bo vanda nda ko c'est pas grave asaye ki nda ko ne abomi aye to vanda mais ya yo mobali anelka ya yo mobali azana nda kuta azana adresse azana mukandate donc azana reveni mon côté soki yo te ki libolote anel ka mobali na oliate soki ki libolote mobali oliate eh apo bengi vrai chéri yo moko misombi poudre yo moko mikangi suki yo moko sombi plante na AliExpress yo moko lesi susu akor beba sika ba miliki ba nitrule wana zaka cher lingette pampex yo moko mobala ngo susu alinga choko mobala nelka linga choko necha kufa produit ezala ka cher na produit ozoboko la mobali apolo biki ozala na mobali role changeade akoyo poza ka lesbien donc comme ofiba ke sou lifuni oliaka epe na lifuni
tina na inyoza na ipava benga mwe kie kota na ipava mobali mobali azana kapable na ilo kote ya kosepeliso okyoko misomba telefon na uyo moko papa bana salinga kado batuba yebi ki mobali azana asala kakopite azana mbongo te source zate oyeli biso na internet tata bana salinga kado bomona batuba soba basi asoni bokoma usala makambo anelka pomo kile mona papa bana papa bana me papa bana ozaka na mobala beta ko makembese ba beti yo magoda a part magoda mobali anaka tina nena ndako eza magoda siko magoda pa beta yo mwana loma résilité za ke mwana loma kende ko zongisa maître Maurice mwana na ye loma ana posa mwana loma na ba mama rando ba ebele na babana na yo kende ko zongisa mwana loma kende ko zongisa mwana loma obocho zana mobali mususa fiancé ou fiancé mobali koto mwana bebe zoboko la mwana mtu babomba kete anelka sidatik mwana ss obochi mwana lichombeka lokwa yo mwana ngope kwa kokisa 5 to yebite nzamba sala mwana mususa mobalo zarana e wana mwana ss anelko ko lobela bana te anelko ko beta lisola bana te ko kretchanga na bana te ngana bochi bana 5 na boti bana mwana moko teza la bebe na yo eza la oh wana suki Branston Branston maladi fote le mana Stéphane taza na santé bana potote santé me diok santé bana koche kor tala mapeka kabwe alati triko mwana abimi mwana koche kor mwana no mwana koche kor fo pesa ke ba poto poto po se 4 na mwana muke eza 20 mingi donc mwana no fo pesa ke ba poto poto Ano yo lobi, Anelka, Manuela, Anelko bina seka, kyo koto pena funa seko. Koto ifale na seko, Anelka. Anelka, yo, Manuela kitoko. Yo lobe li bote, yo le kinga na kitoko. Kitoko wango to banda. Anelka, kitoko wango skoto banda. Na minu, oleke linga na mbebo, ne longi, so lingi rando ba vre chéri, to kata kovo. To kitoba na kovo. Kovo naturel, to leka na video. Nga lo konyo sosina sala, na ye la bino turo kovo. Kovo. Po etapa suka, nyonso nga manula, na beta ka nyonso, na bote. Na zara kitoko. Anelika, sa makiyaj. Na makiyaj. Na zara kab. Don na ebisyo. Na ebisyo na makiyaj, na sa makiyaj, na zara kano. Anelika, manula kitoko. Mama bana 5. Wazo fingo mabele manzombo. Mabele kweya. Ma belle chiffon, ma belle papier, anel comme Elisa mono beti libele mo rezongi na sima. Mais mama bana comme na bana mi balé. Ce qu'on a bana na nga, na bano yo botanel ka te ko fio ko finga bana te yo na mamingeni. Boko finga bana te. Anel ko yo boti mona malade. Mona SS, mona mikua, mona anel ka ko sa la journée mo bimbaté na école po mikua nzo te sa la rapace. Mona cache corps, mona no so bo ki so ya misara so le pola. Mwana nelka nzoto sole pola elongi mabe Branston soki Brandon elongi mabe bana basuka bilongi mabe ayo anelka ngana boti tata tata oui yo nanga ndenge mukoti bande konanga ebele banda combien moko ezala mukie soki to komika na de okomi na tata tata wana mususu wana Brandon tata na mususu oyo uti ko bota bebe mwana loma donc tata mususu bébé wana komba tatane loma wana musu komba tatane kombo mususu siko yebisa ngakala mingi to robota susu na gigolo zani na ndako po gigolo fa lambiso bana po azwa mukanda okoma na bango tatata tatate ngabuto tatata tata oui me na buta bana kitoko eh mona ba américain atia bino américain mona bana ngami bali wana na buta bana kitoko. Bonjour fidèle internaute de www.elengakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis Je suis un homme. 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 Je su
ba boss bazali. Eh, j'ai pe qui ama, les boss des boss. Na pe si d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss j'ai pe qui ama, wana na koza ni saote. Donc na ko le katé sana, na pe sa mo boss j'ai pe qui ama, boss des boss. Mbote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pe sa on vraiment mpandi. Bonjour à mon boss, j'ai pe qui ama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, j'ai pe qui ama. Bonjour, je suis Kelengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la Zana, chef de la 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 chef de bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ni saote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.